ABC One Television, le leader en actualité. Mbote balandia émission Les Cris du Cœur na pesibino mbote skanyo so bozai kolanda biso na bi etina esengo tango bomo na nga bobi lisolo eye pambate solola lisolo solola na ye ngai o babino la nyo santage na solo na bino na ndile ya masolo lelo to lobela bongo na o etali jeune fimoko yambo ya kobanda émission na nga na pesi nzambo abateli biso merci na pesi mama Chantal aya o merci na pesi papa aussi merci pambate bango nde bazo sala ke biso tozala tika ete nzambe abakisa bango ya ebele tika nzambe abakisela pe bino ba internaute na ngai pambate bino nde bozaye kosala ke biso tozala na nzela ya kosabone nde yango wana biso tozali awa mosala oyo tozali kosala yango mpona bino tosangana na motema moko naomona bato bapesa masolo mingi ezaka bandeko mibali bandeko basi me bino bandeko mibali comme si bozobanga bien nini le crédit cœur eye mpona motu nyonso eye mpona baproblème oyo ezoderange motema ya moko moko na biso toza na mposa ya basolution ke bato baloba bateya biso eza ba couple msu ba sa mariage te baza pe na posa ya ba conseil si ko conseil wana ba kozwa wapi nulle part ailleurs kaka na émission les crédit cœur ndi boko mona ba conseil belé o batu ba ko pesa to beti lisolo na yo batu ba ye ba besi yo conseil biso pe na les crédit cœur to baki seli yo conseil mais bolimbi si ba internet na ngai ba conseil wana na ko pesa yango eza ba conseil moko individuel ezate ke na kolobango awa na nzela ya micro ke botala mutu boya sala likambu boete to kosololango na bino to voter na suka soki batu oyo ba pesi conseil malamu baleki ebele la voix du peuple c'est la voix de Dieu nde yango wana to kosalela kasi soki bino batu bolobaki tam sou parti contre boza mukie ya bino to rejeter tozotambola bongo mbote na bino lisusu na sepeli kobete ya mno lisolo ya mokolo ya lelo bato bazo komela ngai bamisu bozwe bakokomela ngai te yango nalobaki bokomelaka ngai na 081 7599 wana eza numero ya lanyo santage soki obengi obeteli ngai lisolo bi okomeli ngai lisolo na yo na otanga na ngai kombo na yo te tobeta lisolo na yo me kombo na yo tootanga te tangu tokoma na conseil nde tokofungolela yo ba conseil na biso olandi kino tosilisa meza te ke tokoya awa toandi koloba ndeko Denise Kabunga salaki boye boye te tobeta lisolo na yo kaka tozwi ba conseil wana topesi yo sola lisolo bana kini lelo na te misi liboso na mino mpona obeta ya mino lisolo ya ndeko moko apesi nga pasi abenga bi mama lanyo santage nalingi opartage likambo ezoleka na fami na nga papa nanga azali papa nde ba papa nyoso bazaka bandi koboko la biso na pasi atangisi biso na pasi eyo koma na tamo boye papa komika mission de service biso pe toti kalatine de la biso pe mbongo bokende boye atinde bino mbongo bozwi pe mbongo wana oh bambongo oh papa wande ko tinde la biso a transfera ngo na konti ya kamarade na emoko kamarade nenda tinde la ka biso boyo kabalandi na ngai papa zalaki wapi nde lisolo ebandi papa tindi mbongo tozwa pe tofuta ba classe tozolia tosala ba provision ndako ndenge ezala eyo okoma na ntan moko boye ah papa akenda atindaa mbongo te tomonaka papa te tokomi koluka papa na mwinda esali ke kadete na biso akati classe mama ah papa azalaki boyoka ye azobenga azobenga siko papa yaka lisuu te tokosuka wapi bo na makambo ndenge ezokende bana mosu bayotanga te bakatikati baklasse mpo papa azomonana te bango mpe bafandi bolanda malamu makambo ezoleka na mokili eza ebele ntango mosu yo place ovande ezomona ke problème na yo nde eza monene boyoka baproblème mpe ya baninga mpo banda koapese bamakambo nyonso o mpe bino boza nango baye kofanda jour mosusu ka boye ah papa kota akenda kuna nzoka voyage apete azalaka na kati ya ville na biso ya Kinshasa awa akota na ye libala quelque part avandaka na mama moko boye siko mama oyo akenda kota ya libala azalaki mwasi na ye ya classe omonika bana interna nde bazalaki bacollegien na balycéenne ntango baye suku kokutana nde baye kozongana
tango bazongani soki esengo ya papa ekoma eke komona mwasi ya liboso ya vi na ye oyo ya de virja azongeli ye papa yakima na ye ndaku aboya bana atika baresponsabilité nyonso oyo ezalaki ya ye azongeli mama wana bawandi kovanda mpe na mama wana antuka bavanda ya bien papa abetela mama te peke ngai na bota bolanda malamu ngai na bota mwasi mpe ayebika mobali na nga mpe ayebisanga kake kote ye mpe akendaki esimba nango te ndenge nga mpe nakendaki esimbaki te tozongani bazovanda na bango la vie continue mama ye obanda maladi mama abandi maladi abandi maladi abandi maladi aye kokota na hôpital bayekoti hôpital batraite mama aye kobima papa sikola amoni lokwa bazeka bango mbale mama azosufri moto akoyede eza te alongwe mpe akie mpa ndeko na mobali azwi niese na ye ayeli mama niese wana mpe abandi koswanye mama ayebisi niese wana moto ayeba likambo te likambo ezaka mpona nga na yo na fami ya mobali fami ya mobali bayebaki makambo wana nyonso sauf ke mwasi ya papa na bana papa nde bayebaki likambo wana te papa bandi kosalisa mama mama abiki nzambe asali ye grase ntango aye kobanda mosala na ye malamu ye mpe abandi kotala ye azotala ye azotala ye bana na mpe basalisi mama wana kino mama wana abikaki ntango mama aye kobika aye su kobandela deuxième maladi ntango abandi deuxième maladi na mpasi wana akwei kokwei akweyaki a perdre connaissance bakende ye na hôpital général na biso ya mama yemo bazoloba nini oh papa Patrick nzola ntima ndenge mwasi na azali awa aza bongo na problème ya cancer ya matrice cancer bon lokwa ezaka bamaladi mo boyebi bandeko bata ezaka nango incurable bakoki kosoigne pour un temps mais esimba nango te mama ana akomi na problème ya matrice lokola umelaki moyen aizonga esunda kozalaki te bagardaki na hôpital général mama ana ekokufa ntango mama ana akufi papa akomi na équation pamba te azwaki motu mosusu asalisa mama wana motu oyo azwaki azalaki ndeko ya mama wana te azalaki mwana oyo aboti na makila na ye te azalaki mwana ya ndeko na ya mobali mwana wana aye kosalisa mama na hôpital na ndenge toyovanda mikolo eleki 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 mama wana auti aye kokufa na liwa ya mama wana papa akomi na suka papa akomi na kesekese papa azotuna akende wapi po akobanda ndenge nini bana bayebi ke papa azalaka na voyage bandeko batali tambola na mokili omo na makambo bana bayebi papa aza na mission de service sikoyo papa akufeli mwasi mosusu bakoya na sango wana ndenge nini niese wana afandi afandi atali abi nosala ndenge nini akei na fami na bango abi mwasi ya papa mama boyeboye akufi sikoyo tosala ndenge nini bandeko na bango babina fo togarde kaka sekre wana bagarde sekre wana mwana na ye ya mobali bandeko bolandanga malamu ya papi kabuka Wilma Manzila na Bruxelles bolandanga malamu ntango mama mwa bake kobimisa ebembe ya mama wana bana ya papa mpe bakendaki kobimisa ebembe moko ya quartier ntango bakomi na mama yemo batala boye papa oyebika motu so akufeli mwasi azalaka entouré mpa na biso bacongolais mwasi ya mobali azalaki entouré bato bazolandalanda ye kaka boye mwana na atali abi me o papa na biso apusani papa papa atali mwana eloko alobi eza te mai papa oyeka bongo ye na ndako okoma toyebisi biso nonono mon fils soit d'abord calme on va en parler babilo omwa bongo abendi mwana ya mopanzi mwana abi te papa ayebisanga nano oyaki mokolo nini ozalaka no na kishasa obi ozalaki to ye tozo comprendre position nango te biso toosufri na ndako te ezela nanu boye mwana abi jamais abeti mpe sambla nde ezalaka abana kini balobaka sali sambla akie na ye mpe biso toyaki motu moo papa moo ya quartier oyo oyebaki akufaki ebembe mpe yango wana bazobimisa omona tableau ya mama yemo kote ya hôpitali ya morgasika nde bakoma otia baliste ya bato oyo ya bibembe ebima ya jour wana mwana anaki etala kombo oyo batie ya mama oyo akufi ezalaki kombo ya papa na bango nde ezaka madame ngai madame kabuya nga dedine kabuya nga didine kabuya nde bayaki kotala atali amoni kombo wana mwana kamwe
dédi kabuya ngila kisa nini mwana zongi afandi ici baninga na habité na osalelo ote na osilikate oika ba mbali bazaka mwa motema makasi azeli ba master ni abete lipe mwa de master ba master ni babite biso photo landa corps oyo ti na commune oyo kosuka ti esika ba ko exposer to yeba makamba ngweza nini nde bana ngope ba yaki kokota na mutuka mususu o bango ba yaki na mpona ebembe ya papa na bango ya quartier balandi sikwe ebembe o papa na bango yaki nango balandi ti corbière na salle de fête esika ba exposer kiango ba komi ba talipe ba bimisiko ba yeba kitisi eh mwana tali boner ba tozo yamba papa mwana bisi pas possible le kambo aboyo kwesi na moni place ngana ki aki pesa sango mwana zongi ba internet nanga mokili oyo eza pasi mokili oyo eza mawa eza na bandeko oyo azo sala muninga na mutu mabe lokwa ye na kati na emotemezate ko bimana ya bimaki bana babimi baketi na ndako ayebisi mama bi mama makambo nga na moni na ebite na koma baba na ebite na koma kizengi na ebite nazo mona tena obando ebisa ondenge nini avana solano likambo benga pasteur nayo lokoza ka muta attention pasteur aya comme ça na solola nao na misu ya pasteur bande konanga bafana mama bi ero pasteur azam tamusala mona insisté babengi pasteur pasteur na za epi na musala me ayoko ebi bandimi nae akate service nae aye ti na libota wana mwana bandi ko beta lisolo mama kweya ke tozwi confirmation hein moni mwasi wana kufi kuna mwasi ya papa po bazo benga epe madame kabuya c'est que ye penza wa papa ka papi kabuya ye ezakaka kombo ya mwasi nae mama ba leli mama leli mama suki bana babandi kolela na ndako mama kangami ba popoli eti mama tanga telemi mama lobi pasteur non ça le loko ngamo ote peut-être bon moto emi manga mabe toki nayo ba iko kumba mana pasteur ba iko kinditi na sika ba exposé iko ba zwa penza ba renseignement ki depuis tous les 20 ans bandeko batali ba internet nanga tous les 20 ans y absence ya papa na ndako azaka quelque part kaka na kati ya ville province à Kinshasa mais na ndako na ye papa kuma kati bazili tangu ekomi tangu ya batimoignage batu ba témoigner balamu ya papa tina suka boyo kasuku eloko likaki mwasi ya papa ya telemi azwi micro abingapi nazo pesa témoignage ah papa tanga moni mwasi nae papa komi juste atindi ba gardien o bazaki wana bata sécurité ba kengela kina matanga mwasi nae ke ba kende ba kanga mama lo ba te mama habite na oloba na pesa témoignage mwasi wa kufinga pe na ye bakie en dehors ya papa na ye bien na ko pesa témoignage na koloba kaka bolamu ya ye tangu mama zwi kaka micro mama bandi ko loba siko makambo papa salaki batu ya kolela na matanga babandi kolela batu ba moni ke papa zandoki alobi mwana mwasi wa kufi lelo nga na yebi lelo te peut-être bino nde bomoni lelo kasi nga na yeba ekala na yebi ekala banda tozokola na ba internet na biso na bandundu kuna na yeba ki mwana mwasi oyo na yebi malamu siko ekamu singa ndenge nini mobali oyo anga kosanga panda 20 ans koto esika bana baza deuxième femme wana botinante esika bana baza papa kima bana asundola ndako asundola nyonso mpona okekota libala papa tangu mama sisika ya témoignage azwi bana na ye bakei nde mwana na ye ayo obenganga abi mama lanyo santage nazolanda bemission na oyo esalanga malamu toli mpe topartage likambo oyo ekweleli biso na fami sikoyo papa wana tozongisa ye na fami lokwa mwasi yana akufi tosala na ye nini obia tikaka na ndako oyo azalaki kovanda na mwasi na ye obia aya esu kozongela biso na libota nazoyeba te balandi na ngai bainternet na ngai elenge mobali oyo alobi topesa ye conseil ezali pasi
eza pasi mite mezo zoka mite mezo tuti sa mama be eleki bolamu na place ke bolamu eleka mabende zoleka tala lolenge ni ba famia na babandi kolela mwana mobali azolela alobi to soufri to zo mitangi sanga na koma ki ko sala na bar na komi barman pona mitangi sa me papa na nga boss aza awa moni bana lundo akala kala bakenda lunda wana papa na mbongo bana bazo soufri yango alobi mama la nyo santage bo pesanga na nous conseil na likambo yango nga pe na eli bino ba internet na nga bo benga bo koma bo s'abonner massivement na 3W ABC1 tangu bozo kota bo cliquer kaka na ba émission na biso bo mona ke to ko apparaître bo landa bo komela biso alinga komela na nini na internet a komeli biso opanga komela ngai na ba appel normal na ba sms normal soit abenga nga na appel normal nde to mesa bo benga nga na zana pona bino o nga na oloba ka bino mbo pesanga masolo na bino na obomba te pona zana banki te na ko réserver te na oya nango awa na obetango batu bala na bapesa mino conseil bino ba papa ba mama basala bino nini bino ba papa makambu o bozo mema ekekende ti wapi tolobite ba mama bola mo ebele mais bino ba papa mabe eleki pasi eleki bozo nyokola biso pona nini tosala ma pona bino siko biso bato tosama pona bino bofuta biso bo pona nini tobite ka ba papa mbafutaka izana ba mama msusu pe bazo futa ba papa mabe po benga nga na 0 81 7 599 numéro na ngai personnel yangwana ozana lisolo ko beta obenginga ozana likambo ko loba obengina zawana kaka pona bino ah na komina nga na suka ma Chantal pamba te kabuya bandi ko tungisa nga misapi na lembie pona kokobila ko beti seli bakuti ko kwa emisie komi na suka na pesi bino nyonso ba internet na ngambote na linga bino mingi na lingi bino mingi nde bozo sabone nde bozo benga ndenge bozo koma esa nga bien tika nzambe apambola bino afin ke bozanga kamegate pona okomela biso na sima ya kamera na zebona kabuya na assistance ya DS Lopinga obabenga kaina kombo ya Océan de la Presse na réalisation na za kibongo na Fali Matoko obiyo soboyebi mobala mokuse nga na suka wana muta continue ngo bien bo landa emi kweze kuya pona lelo nga la nyo santage na suki ya papi kabuya Wilma Manzila Likondo Masi ya bino emission ngo bota la bo s'abonner bo partager biloko na osala ngo pona ngate me pona biso nyonso na balandi na nga nyonso na pesi bino mbote pe na souhaiter bino bonne journée tika nzamba lola akota makambu na bino bozana ba problème bo koma to pesa baninga solution po balobili tsaku libanga lizwi ndeke tsaku ko sekate po yo poza ndeke po lobi pe za tourna yo to pesa o conseil botika la malamu Kimia à Kolonzambe et Ingela et Panabino. Bisous à toi, bébé Jérusalem. Ma fille Mireille Mboulou, na Pessi Ombote, Emerance Mboulou, na France. Mouin, Nzamba Zanabino, pe Kimia Mokondi et Ingela et Panabino. Biala et Sima, yope Bessali Solo, toko Betango, na le lenge à Malam pour Ozanga conseilte. Ciao. ABC One Television, le leader en actualité.